Ba maladi ebele kasi yango te mituna. Si tout ce qui osa na oyoka kapose ya mwasi te. Mwasi abota kate. Tala kamera kuna. Mwasi abota kate. Ce qui na pesi ba kisi na nga fo abota. Je vois Jésus Simbaté. Na grâce à ba prière na ye. Soka lande liyo. Mon évolution na yo ya makambo na yo malam ezala oza député ozo linga postulé et ozo linga postulé na présidence donc soka simbio na prière na ye parce que wana ezala ka le résultat moko yo ratakate azana puissance moko ya makasi o bakoko batikela ye ngisa yo soki ozala ka mutu ba mal chance na kolongola yo no miliango okomi mutu moko pe soki obimi na mitu ya batu. En termes de mbongo, finance, vous avez un bon bino? Bien. C'est-à-dire, vous avez un bon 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 bon. Et puis un message que les membres de la famille Moko sont en train de se faire. Les messages Moko sont en train de se faire. Les messages Moko sont en train de se faire. Oui. Bina. Ce qui n'a pas si bien Moko, c'est que c'est un peu de temps. Bina. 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 Bina, bina, guy. I see you shaking on the floor, baby girl. I see you moving hella, hella things. Moving hella things. I see you wanna get the finer things in life, baby girl. I give you everything. Yeah, I give you Prada, Louis Vuitton. I see that booty about to blow, baby. You a bomb. Oh, baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Bina, ha, dance. Shake it to the floor. Ha, shake it, shake it, shake it to the floor. Bina, ha, bina, bina, guy. Naka peso yo, mai. Voilà, bienvenue chez nous, mesdames et messieurs. Clin d'œil spécial à tout le monde. Merci d'être là. Abonnez-vous très massivement pour nous encourager. Jérémy Luemba, les Renards du désert est devant vous. Alors, je reçois deux Congolais, Bayo Talabiso, Toi Babon tout à l'heure. D'abord, Ndeko Mbote. Mbote, papa journaliste. Monde Ntse Bayo Talabiso, Kombona Nipe Utuapi. Kombona Ngamamboeni, na Outi na Bakongo, précisément na Bafleuve, na village Nzuiti na Mayombe. Voilà, Ndeko Mayombe, donc Beto na Beto. Hein? Voilà. Papa Mbote. Mbote, papa. Mon Natsiba Otalabiso, Mbuta Mayala, vous allez bien? Ndidi Mbote. Santé, ça va? Ça semble aller. Ça semble aller. Alors, toi, Ndeko Nangaï, papa, yé, namoni na bakane et tout ça, aza na nyofet? Bon, papa, aza chef coutumier. Aza chef coutumier, en même temps, aza na bangouya ya Bukoko. Azana makambo ebele kati na ye oyo aye nango pona mokili et découvrir ye et puis pona ko faire ko zongisa batu na nzela parce que ba ventire ko metro batu ba komi ko leka ba o bazana banguya te mais bazo leka kaka bazo distraire population. Alors papa aye pona ko ramener batu nyonso na ba oyo bazana desi bazonga po bazo ba solution ya makambo yo oyo zo ditungisa bango. Alors, Mbuta Mayala, je crois que Batu Bauta Labiso, au salaranine na vie, en dépit aux ala coutumiers, au bongisaranine, au repararanine, au fait, au traitaranine. Na traitaka ba maladi, et belé kasi yango te, mituna. Si tout ce qui osa na oyoka kapose ya mwasi te, mwasi abota kate. Tala kamera kuna. Moi c'est abota kate, ce qui n'a pas essayé bakisi nanga fo abota. Donc on peut nga opé autrement osa autre le baranga nga kisi quoi. On peut sarabatu ba chance et tout ça. Bien. Na pesa rabatu chance ce qui ozozo a chance té oyé na bongisi yo okende okozwa kaka examen wana po monde to komana ba examen na vie. Très bien. Très bien.
Voilà, mon de comment examen, mais il y a des cannes et tout ça. Où est-ce que c'est le symbio? Oui, les cannes. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Et tout le temps, il y a des familles. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Oui, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ce qui est en train de se faire, c'est que les gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été Ce qui m'a salué confiance, par exemple, on a besoin à Bonga. Pour Mingi, il vient apprécier. Au bon ça va tout bien. N'engue ni formule. Bien, na kobongi ça yo soki on doit osala kamuta ba mal chance na kolongo la yo no miliango. Hein, au comme mutu moko pe soki bimi na mitsu batu. Ba kondima yo ke mwana mobali ya zone kawa. Ti en terme ya mbongo finance. Ba to zara pe lu, ba zara pe mbongo pa na bino. Bien. Bazoka. C'est-à-dire, au tinele nguma na ndaku bimisi mbongo. Nguma te kodia. Kodia. Le bateau bazana ba kodia, peut-être sur la lingi kodia wana et activer mbongo sur la monio pe au travail. Bien. Na kobongisa. Alors ndeko mamboni oyaki na na papa, papa AGC Poussani. Oui. Koloba eza un peu moins difficile. Oui. Marambo na tunye ba question yo ko répondre ndeni. Bon, papa ndenga zawana koko azana capacité ya kopesa. Kodia azana capacité a pesa ka portefeuille du bonheur et puis a traiter ka mutu o azana tina poto ozozo mikandate ou bien ozana Afrique ozolinga voyager zo simbate. Na grâce à ba prière na ye soka landelio okomona évolution na yo ya makambo na yo malamu. Ezala oza député ozolinga o postulé et ozolinga o postulé na présidence. Donc à ce cas symbiona prière naye parce que wana zalaka ba résultat moko ratakate azana puissance moko ya makasi o ba koko batikelaye donc ye moko da komi koko donc je crois qu'azana expérience mingi ya musalango. Oui oui azana 13 expérience vraiment azana expérience makasi azana ba démonstration sous sa salaka donc faut qu'à moi. Oui oui bunzambe na biso ya Afrique ya kala ya peuple noir banguya wana azana ngo. Aboko simba yo abiso mwana kangami su balgina na sima ndaku na village abiso mwana kangami su simbi na loboko bokomi mboka mususu oh botambolite ndenga zawana wewe oui. Do ba auto benga ba voyage astral ba pasteur voilà. Ba sala ye pas sala voilà ou? Voilà plusieurs fois oh wewe oui. Su bo li moi bo disparaître na champ et izandeni Asimbio na loboko abiso kanga miso kangi miso abiso fongola miso fongoli miso bokomi kote mususu don neti toza awa na plateau na yo Asimbio na loboko abiso kanga miso ero fongola miso komi na kati ya salon na yo ndaku na yo. Ouais donc mutako menacer pe bino boya luka bino bo limwe na bino voilà ba biloko to mona na ba politicien kala wana voilà voilà ba yaka na village ko ya ko zwango ah pe sa formule wana voir ba généraux ba yaka ba politicien makasi ba yaka ba ministre ba yaka voilà. Baro luko na baner boye okoti na ndaku no olimwe okoti na ndaku doka to baluki na simandaku kaka ndenge zo baluka wana ko kende nyoso ngwana bakomona nzela te bakomona pete o mutatamba ole akimuta leka ki boye non trace pesate trace pesate voilà ça c'est très bien. Alors comme à l'accoutumée nous sommes une église au milieu du village to embara ba apôtre ba prophète ba spirituel ba magicien to lingara to découvrir. Nous on pose des questions toyeba parce que mokileza na ba secret belé et puis le monde oyoza na ba réalité moins belé. Je crois que bozo kan mutamaya la yoyo ali koko charozu la ngaye un peu fatigué ba ba lobia sali mingi a pesi mingi c'est que pe son a comprendre bien papa ba tupe belé pe olia olexa ba tupe belé na lesa ka famille nanga na lesa ka pe ba obaya ka keo na yen po sal sangana bika na makambo tel boy na salitie mais ba tu peux sacrifier so mutaye a sali o confiance après aux yeux mutango au lieu pays ya kufi ah na lia katembe se mutu
Nali akambisi ya mtu tei. Leo akambisi na yomo ko, eh? Na nyebi ko lukisa munduki mai ba ameso donc yango kakabambisi na liaka me oya mtu nanute. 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 Alors bato bato la biso le loko mina age nini? Age nini age nini? Na bota mana 1945. Donc calculé kaka toko min kombe de sane. Donc au moni ba koko ba génération belé. Oh papa. Na bombi famille te osomona nga na boti si famille. Ebele. Donc lokola na zangi na nga kindoki baluka nga na butu o tokende toluka ye. Ah to sangisa ba ide toliaka. Ba komona nga te na liaka te. Nga musala batikila nga ya koboti sa kusali sa famille. Yo kusumara batu me yo liaka no batu te sa refera no batu te. Ça c'est bien. Alors mbuta mambweni. Mbuta mayala za uloba déjà toujours comprendre. Alors pas na bino tant batu bayaka na famille na bino pour ba consulter bino. Ba conditions za kanini en fait. Bon, biso ezala d'abord donc ba s'abonner ba benga. So muta benga poser kana ye. Ya poser kana ye. Ne par là, tu recotes en profondeur, tu landeli et kana ye peut te résoudre ngo. Voilà. Muta benga non d'abord. Voilà. Et puis bo examiner kana ye. Voilà. Et bo en profondeur na mapinda. Nde toke baka moye ya kusadisa kukatula mambu ina gina yao bezwe ina gina yao bezwe betume pesange kana yafu anaka pefe gina kulanda ya imbito babima mosi ya imbito komba mosi gina kunwana ya mpipa gina kumbakila usolisyon fe betuke pesange solisyon. Voilà, alors koko pa zana miroir bozana pona mouni mousu bazo leka naba miroir soko benginga otalisi likambu na yo totala mouna miroir koko etili zana nini kalebas bozana basin bozana nzungu to bozana eloni bosela. Betoke na ba formule nyon so ina ba kaka beto ya tama vanda sadilaka. Yakele mingi. Duka yakele kaka feo ba monaka ba tuna ditala tala non. Betoke monaka mutu meme na diboko kwani. Meme kwani place ngekele ngekena kuiza beto feti zaba ngekena kuiza. Meme nkodi ya betoke pesaka. Nkodi ya ina yake pesaka telefone na dikutu. Mwana zola bela na famille feti zaba. Mambo kezola kubwa na famille feti zaba. Alors lobo na lingala ma molobi siko ya. Donc bino bo mona kana kitatala te biso même ikodia o biso to pesaka hein ce qui problème ngi ya na famille il faut yeba et ko avertir yo okali to ina yo leli et pesio message que membre famille moko azotambola mabe membre famille moko anga kufa bien message moko ya malamu ezo ya bien message ya mabe to yeba ouais ça c'est bien en tout cas. Alors conditions ani somuta obike au fait il y a pas de conditions hein, mais bolera pe ba tupe pour retour pesala muta luka koko boye pas beli liboma muto e bouger non biso to pesaka liboma te to zo yamba akutu ba kaya ba to mususu o ba kenda ko consulter ba to mususu ba beli mitu ba zo ya pe to zo bikisa bango parce que ça ba maladie spirituelle. Voilà alors koko c'est vrai monde c'est botala biso robe sa message ni na ba congolais au bazar de partout à travers le monde. Bah tu vas ça là confiance. Bien. Oh ya lingia bi kaya. Azwa kaka numéro ya téléphone. Soki amoninga abiki. Tango ngobenga après akomi ko loto na bandoto na yi. Akobenga ngai tango ngana ko banda ko beta ka ba prière na biloko ya zamba akobika. Ataza na prison. On libéré mon dans la prison. Bien. Na coca. Alors, merci beaucoup ndeko yo chité numéro zanini ya contact pour na bateau bazana peut-être na souci ko tenter ko benga biso bazana ndeni. Pour na bateau bazana posa ko benga biso, bazana posa ko zoa papa mayala. Ba benga biso na plus 243 84 153 18 28. Plus 243, 84, 153, 18, 28. Nde ba kozwa biso en direct. Ce qui ba bengi, ba pose ba kana bango, toko résoudre ba posa na bango. Donc, on assure que papa za différent na ba jeune maître ba zolega, lelo ba musulman, ba maître bele, papa za différent na bango. Très différent. Yango moni to yeli pona ko silisa ba biloko salite oyo zolo ba makato zolo andara ba tele, ba zo pesa ba tu pasi.
bazo ko bato escroquer bato voilà bazo ko escroquer bato bato bazo gaspiller bambongo mais azui solution te zomona obimisi mbongo na yo na likambo songolo ezoko tungisa yo mais azui solution te yango to yeto éclairer monde papa mayala zawana pona ko résoudre ba passe na bango na ba posa ya ba union se zo déranger bango bo travers pe na ba star bato ba ouais to travers na ba musicien belé ba yaka kuna moya ko cité ba kombo ebele zate mais ba yaka ba msusu eza ba dossier moko personnel ko cité kombo na été po ba ye ba ke akenda ki kuna sala ki boya songi saki boye mais to yamba ka vraiment ndeto zo lo ba boye na mboka kala mingi to tiko zo coup de fil ba député baza kuna bazo zela biso baza kuna ba kolala ta ba mikolomisa tu tibi ba komona biso pona élection ba ye pona ba encadrer bango spirituellement pona ba propagande pona élection ba kuka ko leka ouais. Donc les gens sous choix que vous dites comment maman Moulili ils ont vraiment un combat spirituel. Au cause de Nambongo on les quitte. Donc ils ont un combat vraiment spirituel. On a combat de limousin on va mi bâtir comment mon tout. Voilà. Et donc ils ont Nambongo donc ceux qui osent vide osent mutakala osent un soutien te bah corouler yo na bali oh bah les qui ont la puissance bah oh bah ça branché. Voilà voilà mesdames et messieurs il y a pas de commentaires à faire c'était bon, nous sommes arrivés à la fin. Hein. Je crois que Mbuta Mambouine à lobby, Mbuta Mayala à lobby. Bah, Pessi, message Nabango, capital et clé. Et ça, les bisous bien. Voilà, c'est ma Maya si femme légitime. Yagency Maya si force à Italia. Je vous salue. Yalu Zombala de Madrid. Le célèbre Dien Zundu à Washington. Bosse Chichachimbo na Turquie, maman Sarah Lina Wimbi na États-Unis, les bishops Dinangama et maman Magingama depuis Caroline du Nord na États-Unis. Je vois également maître Sizasuka, ma puissance amie qui lit levé Gérard Sadam na Manchester, maman Clotilde Bondo le plafond des Rennes, honorable Claudine Louyeye qui nous capte depuis Kinshasa, on vous salue. Doya Mulumba na États-Unis, vous êtes vraiment ébélé. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Équilibre TV. Commentez, partagez les liens. Numéro, il y a un bout de affiché au bas de vos écrans. Tu as affiché en haut, tu as affiché en haut, tu as rappelez le numéro à Souka, tout cas. Si on a un biso, on a un papa, Mayala, numéro de la biso, c'est plus 243 84 153 18 28. Plus 243 84 153 18 28. Bina, soki na pesi yo moko, ko pesa ngai loko te. Bina, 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 bina. I see you shaking on the floor, baby girl. I see you moving hella, hella things, moving hella things. I see you wanna get the finer things of life, baby girl. I give you everything. Yeah, I give you part of Louis Vuitton. I see that booty 'bout to blow, baby. You a bomb. Oh, baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance, bina. Shake it to the floor, ha. Shake it, shake it, shake it to the floor. Bina, ha. Bina ponangai. Naka pesa yo, mai. Naka pesa yo, lukote. Naka pesa yo, mai. Naka pesa yo, lukote. Naka pesa yo, mai. Bina ponangai. Bina, ha. Bina, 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 ha. Bina ponangai. Bina, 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 eh. Naka pesa yo, lukote. Naka pesa yo, lukote, eh. Pina, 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 naga pesa yo lukote, ha, naga pesa yo lukote, olingi mongo, naga pesa yo mongote, naga pesa yo lukote. Pina ponangai. Oh, I see you shaking on the floor, baby girl. I see you moving hella, hella things. Ha. I see you wanna get the finer things in life, baby girl. I give you everything. Yeah, I give you part of Louis Vuitton. I see that booty 'bout to blow, baby. You a bomb. Oh, baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Pina. Baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Pina. Baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Pina. Baby girl, I give you everything. Baby girl, I wanna see you dance. Pina. Pina ponangai. Pina ponangai.
Pinaponangai. On the floor, baby girl, I see you moving hella things, high, hella things. I see you wanna get the finer things in life, baby girl, I give you everything, yeah. I give you Prada, Louis Vuitton, I see that booty about to blow, baby, you a bomb. Baby girl, I give you everything, baby girl, I wanna see you dance, Bina. Baby girl, I give you everything, baby girl, I wanna see you dance, Bina. Baby girl, I give you everything, baby girl, I wanna see you dance, Bina. Baby girl, I give you everything, baby girl, I wanna see you dance, Bina. Bina ponangai, Bina ponangai. Pina, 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 pina